Lo sac konabino. Bilenge ya ekolo kombo. Lo sac konabino balandi panso basali ko ekola. Principe pe idéologie angiocratie moderne. Lo sac konabino. Baye panso o basali kati na parti politique angiocrate. Lo sac konabino panso botikali kolanda biso kati na parti politique démocrate combattant. Lelo, toye lususu, pona kolobe labino, li talisi oyezali kota li sabiso kati na refle. Ki talatala, to bon mona ni na biso na batu. Oyo biso to lingi kola kisana batu, lo lenge o biso to lingi kozalela. Nazali ange krate. Na kanisi ke bino pe na oyo bozali kolanda biso esengi na bino bokomisa deja ba ange to ba ange krate oyo bako teya baye oyoyo bayekoli malamu mingi te o bayebi biso malamu mingi te o balingi komeka koyeba biso malamu po toyeba nani oyoyo azali ange krate et puis nani oyoyo esengi na ye ke akoka koloba ke azali koyekola ba principe oyo tozali kotia kati na angiocratie moderne. Lelo tokokota na na likanisi oyo tozali kotalisa le reflet oyo tozali kopesa na bato. Reflet oyo tozali kolakisa na bato tolobaki ezali na molato. Ezali na bizaleli, ezali na ba ndakisa. Oyo biso tozali komeka kolakisa lolenge o biso vraiment tozali. Mais lolenge o biso tozali esenke kokanana boye boyi ya biso ya kati. Oyo ezali ya kati ya mwende tozoko bimisa libanda. To lakisa kaka te, oyo ezali ya libanda, mais ezali ya kati te. Non, oyo ya kati esengene to bimisango libanda pour ça batu nyonso bayeba ke mutu oyo azalaka boye atambolaka boye pe ba principe na ye makambo na ye nyonso to esengaka ke azalaka boye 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 ezali na bokeseli na baye basusu bato basusu bato oyo bakokana me bakokana te oyo bazali komilakisa me bazali na bokoki te to kokanisa na bi na bangote tozala différent na bato ya lolenge wana mais to kokakola ki ça vraiment bo biso oyo biso to lingi ange krate akotambola ndenge nini pe bizaleli na ye esengaka kozala ndenge nini bo boto na bato donc elobeli na ye ekotombe na bambeba te. Donc, il faut, ange krate, à soigner l'image naïe, yakati. Boye yakati. Pote ke boye o ezali, yakati o ya lingi ke batu. Bako kako respecte ye, na lo lenge o ya me mone laka, o ya mi lingaka, e sengi ke ye, ami zaki la deja na lo lenge o yo batu, o bako kipe ko respecte, makamu naïe, na lo lenge bazali ko mone laïe. Bon, différence, ezali na démocrate, to bato ba susu, parce que bazali koto sa ba principe, oyo ezali na ba valeur, oyo ezali ko kesani sa biso, ko tia biso na contradiction, ko touti sa na ka biso, entre biso, or ke biso na principe angiocrate, to zali ko sangi sa. Maye na biso eko kako yebana e balana na population na biso po population na biso e lata yango pe mema yango e komisa yango na esika o biso yo lingi ke yango toza kobenga ke bino ba citoyen ange krate ya ekolo Congo Angola Congo Brazzaville Congo Kinshasa pe Congo Gabon esengi na bino ke bolata bolato ya ange krate bo mekako
tali se yango na posolo. Parce que, tant que tu as qu'on se définir en tant que bah, citoyen angerate, tu as déjà qu'on connaît sa likanissi, et qu'on l'akissa, le lingue au biso tu as vraiment qu'on tambou. Donc, différence, ton nakati na modèle au biso tu l'ini, qu'on met ma kati na boka na biso, et sengi que, tu mi yeba, déjà, ce qui tu as ba nani. Pour ceux qui doivent bien, vous sautez à Kati et vous avez un biseau mabé. Pourquoi nous sommes là, Moutouana, Azali Goyana, Bizaleli, mais par principe, il y a idéologie, Azali Goyana, qui s'est boyé, Oye, Amelina, Gana, Lolenge, Naye, Bizaleli, Naye, des fois, il y a ma bébé, il y a ma lame. Bisopé, Lolenge, Wana. Tant que vous allez bimba ça, vous allez laquer ça, et cinq que, Baye, Baké, Prince Ange 4, Azali Boye. Moto tant Azali comme mon moto, Nanzela, et Sengika Kozalja na allure Ange 4. Na Ezaleli Ange 4, na Evandole Ange 4, et Tamboli Ange 4. Donc, nous surtout, Ezali Kota la Bobiso, Yango, et Sengi na Biso, vraiment, comme Ekako Talisa, Kolakisa. Na Azali Ange 4. Le cola basus ou ba poni pe kozala ko pe ko koma angiocrate mais si ko le cola to koti katina angiocrate to koti si angiocratie na kati afrique to koti si angiocratie na kati ya mboka congo mais ezali ko sanga si ko nene to véhiculer image to tambo sa yango na ezala bato ezali ko mona vraiment qui bah artiste congolais bah lata vraiment et lamba oya angiocrate que bah ko talise yango donc na ko senga na ba artiste o bazali ya koyebana makasi na o bazali ya koyebana mbuke bah meka vraiment ko koyekola et loko oyo biso tozali ko tia en valeur bon bango pe bah ko kako meka ko matisa biso ko ko tsa ko la Congo koko et koti na angiocratie. Donc, na moi, ba slogan moko nenge to mekai ko salaka, to ko ika ko lobake, nazali angiocrate, angiocrate, ezali ko laksa bo biso, donc ezali ko laksa bo ye ya biso ya kati, to lobake, kati na ba ndakisa o to ko laksa na ba ba yembi nzembo. Donc, il y a quelque chose là. Le lingue oyoyo, congolais téléma. Congolais téléma. Namboula oyo bisounio soto koma ba angiocrate. Namboula oyo bisounio soto kota ba antokotisa angiocrate na Congo. Kati namboula oyo tokotisa angiocrate. Donc, angiocrate, et ça dit que kota kati namboka Congo, na elobele yabato. Na souhait ya batu. Et puis, maye o biso zali ko loba, yango ezali ko salama. Donc, esengi vraiment na ngonga oyoyo, ba artiste. Tant nous avons loba, ma kambo yza otal ba artiste, ezali karate ke, ezali ba artiste musical, donc ezali ko ba artiste, nyon se ko za ba, ba to ba zali na ah, ba kokokola terro, kokokola ki sa vraiment, nini oyo biso zali ko mema, katina différence. Il y a qui bon ange au Ezali Katinabiso, au Ezali ko côté saka ange crassi moderne na mboka Congo pour te tombola lo comme ya mboka na biso et batisa biso le sous. Donc ange crassi moderne et Ezali na elengi ya kolobela nango parce que Ezali ko pesa déjà fierté au ya biso parce que moto. Oh, tant que Zali Koye Bake, par exemple, par orgueil naturel, Moutouana Sora le dit qu'il y a Zali démocrate, non, Zali angiocrate. Angiocrate, et Zali Nabokeseni. Et Zali est là que Zali est corrigé. Mais oh, ma bébamaki. Et Zali le col la brèche.
fissura qui biso to ko redresser yango to redresser yango to matisser yango na niveau pona ko zongisa yango na lolenge oyo biso lolenge ke ezalela moto a zongi na kibo moto na ye l'homme africain a vandi sikona na esika oyo esengaki na ye ke akoka kozalela pe akoka kofandela yango na tozali kolobela ange grâce. Et ça a été que pour te corroborer que les Alibas africains, les Alibas sont motonios. Ton nom est motonios, les Alibas sont des moïndos, ton mouton, ce qui est un peu de à ce que les Alibas sont tous à ma principe. À ce pays, na mai obs les Alibas tiens, et puis à l'ingé, qu'on colle les Alibas sur le mécanisme d'abisso, à cause de la toujours bienvenue. Boye naye, et cause de la malam. Et qu'on s'appelle Sabiso, pour te et tombola, et matissa, et puis et longola, bisona, et sika ou bataki bisona, c'est à cava. Et zon y sabisona li kolo. Donc, nazali, ange krat. Yope le kola. Et sen ki komi lo bake, nazali, ange krat. Papa, moana, koko, pe mama y a kolo Congo, ben de konyons. Vraiment, nazali ko senga na pino na ngonga oyo. Langage na biso. Et lokali ko sotu ko senga langage. Parce que tango moto azali ko mi benga make azali onja. Ah. Et lokali ko poso azali ko senga na ye. Ezali changement de langage. Et lobeli ya sika. Azala moto na moto na etamboli malamu. Moto oya zali ko faire résonner bato, oya zali ko zongisa bato kati na nzela. Moto soka bande ko tambo na nzela mbilinga na ya kobunga e sengi ko zongisa e kati na nzela na lolobeli ya malamu pe ya se. Pona ko yebisa ye ke mayebo zali ko sala. E zali mabe. E sengi na bino ke. Boko kakoya ko kota kati na nzela oyoyo poko boko ko sala bwe. Yango wana eko sala deja en principe eko pesa biso mwa malamu pona ko meka ko talisa na lolenge baso bato oyo bazali nanu na bo keseni oyo bazali nanu na boyebi te oyo bazali nanu ya koyeba te ke esi to komi me to komi me esengi bango siko bako kako ko swa maiwana balata yango e koma neti ya bango tango ko koma neti ya bango wana neti pona ko sala suko ko pana ko corriger nga nazali neti ingénieur ko a pongis a temo tuka en service na bino bino mwana ko kumba yango ti tango mwana ko kumba ngo ezala mwana ba pan soko so man man comme ça biso suko to bana ko ya ko bongisa ka ba pan wana ko meka ko reparaka yango de façon que etambulaka. Ezali langage moko tozali koloba ezali très technique tolobaki na mbala oyo elekaki ya liboso la métaphysique métaphysique ezali eloko oyo ezali ko elongoli biso na état spirituel oyo tozalaki na yango. Et puis, et côté civisso sikoyo, na état nature, oyo biso tozali, oyo biso tolingi, vraiment content. Ça veut dire que, mais oyo na biso, il faut vraiment, et kokako tambola, na lo lenge oyo biso tolingi, komo na yango ke ezalela. Na faire, projeter idée. Et dewana elongwe kati na motu nanga et puis et se projeter kati na mitu na bino et puis et se matérialiser pe bandi ko sala et bandi ko sala pe e koli motu ne sepa bandi ko mona yango ke oyo ezali bilembo ezali etamboli pe elobeli pe evandeli pe e nyoso tu etali ange kat motu
a commis ange. Citoyen congolais a commis ange. Yango ezali makanisi na biso odoyende kotani sabino. Ingeta na bino bonso bolandi biso pe na kanisi ki bozo la moi ebele ya ko mekanisi su kolanda otoko ya ko bakisa biso na mbala oyo ezali. Tozali koloba na lingi komona batu vraiment bazala ebele surtout na Mangi Star TV to na na Sami Mangi Star TV donc bazala moi ebele ya ko soutenir biso parce que tant que vous allez soutenir Bissot, vous allez avoir un bénéfice. Vous allez avoir toujours. Donc, on a échangé avec Bino, il y a Maloba, il y a Kosolola, il y a Kopesa Bissot, et conseil. Et conseil pour les Bissot. Donc, vous allez donc, on a vraiment besoin de Bino, que vous allez avoir un Bino et Longo. Ingeta, Bino Bons.